Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas de vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Mokili bande komawa te, mokili kobanga, mokili mutu pasi, mokili na biso ya pasi bandeko. Oyo kindoki te, bandeko makambo ya somo. Makambo ya somo bandeko na ngai, makambo ya somo. Wana nyonso babomi mutuka pona voyage à Canada. Mokili na biso ekomi kobandisa bandeko. Toyebi te kozala na bakamarade ekomi lisusu mabe. Toyebi te bafami kutu, bana ya tata ya mama leki, bana ya mama kulutu, bana ya ba oncle. Donc makambo komika pasi. Pasi sur pasi bandeko na ngai. Kotala mwasi kitoko bongo, mwasi nzambe bongo. Bandeko lelo aza lisusu te. Lelo aza lisusu te na ba histoire moko lelo ebimi kotoyo, lobi ebimi koto kuna. Ba histoire ezoya nango ka kilikili, ba vérité ezoya nango kaka kilikili bandeko na ngai. Mokili mawate o, mokili kobanga. Mokili mutu pasi bandeko. Mokili oyo ekomi kobangisa bandeko na ngai. Salut, salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, yalelo vraiment na memeli bino Sarah Kankuchila. Wana penza de kombo nyonso oyo ba parents na ye ba pesa ye, aza vraiment muluba moko ya tongo makasi balobi bongo. Bon, ezalaka bongo. Bandeko na ngai, histoire oyo eza histoire moko eosala pasi. Ba version ekomi nango mibale, yango vraiment na kolinga tosalela yango analyse biso nyonso na système kaka ya bien makasi. Mais avant tokota na moi ba version na ya batu o bazobimisa, en tout cas na olingana nous na sensibiliser batu o nyonso tout. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko makasi, chaîne moko ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne moko ya bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez. En tout cas, la famille, ça nous fera énormément du bien. Bande konanga, bozwana no bakiti bo vanda. Botia bakiti na bino, bo vanda na système a bien parce que makambo yo, eza makambo moko ezo lengisa. Et opesa penza vertige à makasi, histoire moko yo sala pasi surtout na motema. Botia moi mai na bino pembeni, botia moi jus na bino, botia moi sucré na bino, ya kolia nde lelo ekozala nango te. Tolia te bandeko tozana matanga kandenge zalaka. Jeune fille na biso ya kitoko na kombo surtout ya Rachel Kanku. Ya Sarah plutôt, Sarah Kanku. Aza lisusu na biso te yango tokolia na biso te. Bandeko makambo eza ya pasi. Kolala kolamuka ba version mosusu ekomi kobima. Makambo yo ebanda depuis lobby na pokwa. Ezaki déjà donc ba rimer ezaki mbutu ya makasi na ba Facebook na ba TikTok. Ebele ya batu basalela yango déjà ba émission. Allez, comme biso tozala na biso pressé soki makambo ebimi, en tout cas tolingana na biso makambo wana teke no tozala pressé biso pe tokota mbala moko te. Tolingaka penza kozwa ta na biso to luka ba information nyonso sur place. Allez, na ovanda boye kana oluka ba information na biso, toye koyoka version mosusu ya liwa ya ndeko na biso Sarah. Histoire ezalaki ndenge nini bandeko na ngai?
Sarah aza na ba camarade na ye, azalaki na ba camarade na ye ka ndenge ezalaka libala coopération ya libala eye. Libala wana libala ya Canada, azwi penza mobali ya Canada ka ndenge mutu nyonso tu ayebisaka ba camarade on azwi mobali moni soki botambola ekiri quand même ba camarade bayeba kaka. Okoki koyebisa ta 2 personnes car le même 2 personnes wana bango pi bakopanza nteke bakopanza pe nsango ezala bongo ye pe abetela lisolo ale ba camarade pe baye koyeba e kosala ke bayaki pe na koba mobali atinda na bambongo na ye pona dot na minito mwana batu aza ya kokufa aza na morgue na dot ya batu basi bafuta deja bandeko bayaki pe dot wana esalami pe kitoko makasi. Tous ses camarades bazalaki kuna ezalaki feti moko pas possible. Et du coup après dot selon ba explication et version ya liboso ba camarade ne ba ko proposer que talaka yo ozokende poto ozala mwana poto mais ozala bien obongisa libumu na yo ezala plat parce que ezana mibali mosusu okanisa peut-être ki aussi obota to olongola bazemi yango basala yo chirurgie wana esala ke libumu na yo ezala plat. Bandeko kandenge basi nyonso babangelaka monike na zwi libala poto na okendelanga Canada comme ça na salaka ba camarade ndenge basala balobi yango balobi keno yango akendaki kosala chirurgie na hôpitalo ya Kinshasa nde place kuna akufaki wana. Bandeko nanga eza version ya liboso bino moko boyebi soki mutu akufi ba histoire ezalaka nango kaka ebele penza ya makasi ebele wana eza deuxième version bimi lelo mais toki tolali tolamuki lisusu mona lisusu version mosusu ebimi ezalaka bongo mutu oyo ayebaka vérité ya liwa na ye eza mutu oyo akufi na nzambe nde batu omi bale bayebaka vraie version ya liwa to na mutu oyo abomi nde bayebaka ba version ya liwa penza ya mutu mais ba o mosusu ezalaka batatonement ezalaka bongo yango esalaki ke chirurgie wana ya libumu nde eyaki koboma ndeko na biso na kombo ya Sarah Kanku. Deuxième version ezaki leki na ye abimisi ba secret alobi ke comme batu bazoloba ke asalaki chirurgie na Kinshasa bayebisa biso hôpital nini oyo asala chirurgie. Selon sa petite sœur alobi que non ba histoire yo nyonso ezotambola na ba réseaux sociaux ba rumeur nyonso ezotambola na ba réseaux sociaux ce sont des mensonges bazokosa ndeko na bango babomi ye ndeko boma babomaki ye bakata ndeko na bango eza te ke ndeko na bango akendaki na opération ya chirurgie te akendaki chirurgie te babomi ndeko boma mutu wana abomaki ye akendaki penza koefase batrace nyonso tu pour ke bakanga ye te atie koefase TikTok na ye atie koefase ba conversation nyonso na téléphone. Donc c'est comme si ezalaki coup préparé selon sa petite sœur. Donc makambo wana nyonso c'est comme si ezaka ba camarades de ba jouaki bongo. Pourquoi? Parce que ba yebike no camarades na biso azokendaka poto. Yango de version bandeko na ngai. Yango na lingaki to salela nanu moi analyse sur ça. Tout ça la moi analyse parce que na makambo a bongo yango makambo sala kati soki toye tolobeli batu mosusu bazaki akolala bala mukaka omona peut-être makambo mosusu batu mosusu babandaki na bango ko comprendre te tango bokoloba omoni pe batu moi mayele ezongi moi connaissance ezongi alobi donc ezalaka nde bongo donc ezalaka moi bongo bandeko na ngai siko analyse na biso tokoloba ya bino bandeko nanga bosalela biso na ba commentaire. En tout cas ekosunga mingi makasi ezalaka bien biso nyonso to sala ba analyse na biso esungaka mingi vraiment makasi. Alors pona kokota makambo yo premièrement
eloko na koki koloba na communauté na biso eza communauté moko tolingaka évolution ya mutu te. Soki tomoni ke mutu oyo alingi a évoluer, haine ekotaka ya makasi, jalousie ekotaka ya makasi. Na koki kotia mwa différence entre biso na mindele. Mundele soki aza na posa ya voyage, alingi a voyager. Quartier mobimba tout ekoyeba ke azo voyager. Et puis tango azo planifier voyage wana omona ta 2 jours avant voyage na ye, omona mindele mosusu bazoya kotikela ye ba fleur, bazoya oh avant voyager nanto partager ta moi sucré ensemble, ba partager ba champagne, donc ba bimi, moi donc esengo moko boye bango nyonso tout esengo. Siko na communauté na biso ce n'est pas le cas. Communauté na biso soki mutu azo planifier voyage premièrement, il faut abomba batu bayeba te. Voyage wana ezalaka ye peut-être na famille na ye na ndako. Mutu ata moko te abimisa secret wana te. Soki kaka ata mutu moko ameki kobimisa secret, soit voyage wana ekosalema te, soit okomona batu bakokufa, soit okomona soki o bayibaki passeport. Soki botali na ndako moyibi akotaki te, mais disparition kaka ya passeport ezomona na te. Wana eza penza communauté na biso. Donc makambo nyonso tout o mutu faut asala ngo en cachette. Batu bayeba te. Soki bayebi ba blocage ebandi. Ba blocage ya makasi eza takutu te ke non, ba blocage moko ya mike ya makasi. Ya makasi penza soit omona ka mutu akie place kuna kendaki omoni ka ba makambo ebandi. O ba refoule ye, o ba pesi ye mukanda te, o emataki ekitaki. Kuto eza na ka moko ya ndeko moko koya kaka abimi Congo azokende Afrique du Sud na kokota Afrique du Sud liboma pas possible bandeko nanga. Moi si abeli liboma azokende na ndako ya libala. Liboma moko boko imaginer te. Jusqu'à ce que bayaki kotinda grande sœur ya mwasi wana aye kozwa ndeko na bango voyage ka ya Afrique du Sud bandeko liboma. Tango bazolongwa kaka Afrique du Sud bakota Zimbabwe bandeko nanga liboma na place ekendela ki mutozongi normal ti baye kozongisa ye. Wana nyonso tu eza pona nini ki mutema mabe. Communauté na biso ki mutema mabe eleki bandeko nanga. Ki mutema mabe na niveau moko pas possible. Ki mutema mabe ya niveau moko bandeko nanga je ne sais pas. Alors, na cadre ndeko na biso Sarah Kanku kokufa. Bandeko soki tokoti ata na makambo ya chirurgie. Lelo to mona basi ebele bakomi kosala bongo. Bandeko. Conseil on a opesa nanu bino ezaki totika bisala sala na banzoto na biso. L'autre fois na salelaki yango émission. Babiloko ya ba chirurgie bakende ko bongisanga basalanga boye ezongaka bandeko. Eza babiloko moko ezalaka na ba risque à long terme. Aujourd'hui bomona ba risque wana te. Nakala wana to bando mona bato ebele opo azala na sima minene po azala na tolo. Il faut batia yo tonga soki ya ba kib. Lelo to mona. Et pourtant ezaki na ba vidéo ba mama ya kala wana basala. Ba bando la kisabatu ke ba kibo eza bien te. Bon meka kotia yango te, mais il y avait des jeunes filles, il y avait des mamans au babando tia yango. Mais lelo soki ostali banzoto na bango ndenge bakoma nde nini? Bakoma nde nini bandeko na ngai? Misuni donc misuni komi kobota place nyonso. Wana nyonso nini ba kib maju wana expira. To babilo nyonso to salaka na banzoto. Boyeba ke ba risque nango eyaka. Ekoya lelo te, mais ekoyaka la longue. Yango omona okomi na 50 ans, olenzoto na yo etikala bien, mais okomi mutu moko misuni pas possible. Misunyo yo pas possible. Bandeko nanga, bino bozana ba plan ya okendo sala ba chirurgie, en tout cas botika makambo wana. Bokendo nazwa tonga pour que sima etonda, nazwa tonga pour que tolo etonda. Botika ba makambo wana. Ba risque nango ekoya à la longue. Après ceux qui 30 ans, après ceux qui 20 ans,
c'est vrai koloba lelo ke 30 ans wana nga déjà na ozala na ba 60 ans na okipete 60 ans aujourd'hui, il y a des mamans à 60 ans, ba otambola ba osala pe misala baza pe kitoko. Siko yo 60 ans na yo wana e kozala nde misuni place nyonso okokata kutu kotambola te. E koyindela yo. Botika babila ko nyonso wana bandeko na ngai. Mibali balinga biso, mais jamais to mona mibali batie ko transformer banzoto na bango. Ba transforma kango te, batika la ka bongo. Mobali o ya lingi yo ya solo, o penza lingi yo ya solo. En tout cas, vous avez besoin que non, de se transformer, vous avez besoin parce que ayebike à la longue vous avez un risque. Il y a ko sepelate. Mais mobali wa lingi yo te, alingi nzoto na yo. Yango ko kendo tinda yo ke kendo sala bisala sala parce que azana bolingo te. Aza penza na bolingo te. Et puis deuxième chose, bande konanga. Basi totika ba via ba camarade. Moi si oyo zalaka camarade kotoyo camarade kotoyo liwana yo eza pembeni. Dans la vie peut-être oki kozala na moi camarade na yo moko et puis camarade nini tala camarade nini ozo tambola na ye. Aujourd'hui to mona ya des camarades et des petits camarades. Luka camarade yo ayebi makambo nzambe. Luka camarade yo azobanga nzambe. Ko luka teke camarade moko boye azana jalousie kutu ya makasi. Yo soki osombi bilamba boye, ye pe foka asomba bilamba wana. Soki yo osombi iPhone, ye pe foka ka somba iPhone. Déjà camarade ya bongo, ye baki aza camarade ya bien te. Aza camarade mabe. Camarade ya bien aza camarade oyo aondimela yo. Soki o réussir na vie, obongi na vie a beteli yo maboko alobi en tout cas ma chère, je suis trop fière de toi. Wana eza camarade ayebi nzambe, camarade ozo banga nzambe, azo sepela na nyonso ya yo. Ayebi ke no soki camarade nanga abongi, akobosa nanga te. Wana camarade. Mais soki eza ka ba camarade boyo ya école, o ya auditoire, toza na auditoire moko ba camarade nanga yango tosalaka ba tapage, bandeko ba camarade wana ba olingaka échec na yo. Bakolingaka échec na yo yango ki camarade ya nini na vie ya lelo na monde ya lelo monde si ebeba bato ebele bazo bomanaka aboye yango ki camarade nini to tika ba makambo ba ki camaraderie soki oza muto ya ki camaraderie ebele liwa na yo ezaka pembeni parce que kotala histoire ya ndeko na biso Sarah Kanku eza jalousie eza liwa moko ya jalousie. Batu donc entourage na ye ba camarade na ye ba mona ki ke non ya kende poto akende wapi Canada biso to tikala na Afrique wana buzoba yango basali e bongo eza jalousie moko mal placée, jalousie moko ya kindoki ya makasi, jalousie moko ya mutu pasi, jalousie moko balobaka penza jalousie ya bongo. Bandeko nanga eza pasi makasi tomi batela na vie ya lelo tomi batela yango to tambola ka surtout na kobanga nzambe na lobaka ngo chaque jour soki oza mwana nzambe eke otambola na ba camarade moko boye Zambe akobando épargner yo na ba camarade mosusu Zambe akobando lakisa yo ba état ya ba camarade na yo mosusu eza te ke foka okende prière ba pesa yo prophétie mosusu otika olali boye olotika parole moko zo yebisa yo ke omoni ba camarade na yo wana batonga kayo ba camarade na yo wana balinga kayo te wana déjà eza message na bazo pesa Nzambe a travailler ka bongo Nzambe a pesa ka batu ba message bongo Nzambe ala musaka biso bongo alors tozala keba ba jeune fille ya lelo histoire ya ndeko na biso Sarah Kanku ete ya biso ezala bino bobali oba bali te nyo surtout ete ya biso parce que ata na basi ya mabala ebele bakufa à cause ya ba camarade bandeko nanga donc ezaloza marié ezaloza célibataire yeba nani oyo okoki kobetela masolo na yo yeba mutu nani okoki kotambola na ye eza batu nyonso tout ke no batambola kana bango eza batu nyonso tout ke no obando betela masolo eza batu mosusu babetela ka masolo batu mosusu babetela masolo te succès na yo ezala secret na yo na Nzambe
peut-être soki osalela mama na yo confiance oyebi ki mama na nga asambelaka secret na yo ezala peut-être ya yo mama na yo papa na yo na nzambe likolo. Soki oza marié secret na yo ezala mobali na yo ezala nzambe ezala peut-être mama na ba parents na yo. Mais quand dans les vies du boyo osalela camarade confiance bandeko ki camaraderie ya lelo eza ya kobeba eza na ba makambo mosusu basalelaka bato mosusu confiance te. Makambo mosusu ogarde ka yo moko ogarde na ba parents na yo ogarde na nzambe na yo c'est fini. Oza besoin koyebisa bato te. Parce que monde lelo yo koki koyebisa bato croyant que bato ba obetelanga maboko bato ba kolobaki wow. Mais balobi wow na mutema na bango balobi okufa ta kufa. Yango mokili ya lelo ezotambola bongo. En tout cas la famille yango ya mukie kaka deux versions oyo na yaki kobetela bino masolo. Botiela biso ba commentaire, bo s'abonner na chaîne na biso, bo salela pe partage ata na 2 ou 3 personnes et ko sunga pe mingi makasi histoire oyo etambola pe na système kaka ya kitoko mingi makasi. En tout cas bandeko nanga avant na koma na suka ya moi partage na biso ya lelo na olinga nanu na pesa bambote nanga na ye moko Christine Longolongo wana penza kombo na ye nyonso mobimba na pesi bambote nanga na Louisa Niclette depuis quelque part et pourquoi pas Linda Bukulu depuis Sénégal wana na pesi bambote nanga na ye moko Noko Yabana David di Divi na système kaka ya bien na pesi bambote nanga na Julia Mananga depuis l'Angola et pourquoi pas Pasika Longi depuis Lubumbashi. Madame Kiyong là je ne t'oublie pas hein. Donc na pesi ope bambote na système moko ya bien makasi. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, nous voici vraiment à la fin de notre partage de cet après-midi. Bye bye la famille et à la prochaine.